Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD. Mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes d'émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. Every day I wonder why my life not changing, something's wrong. I still think about it, I gotta change all of it. I just know that how will win, watching you will see. I'm not going to be the same, repeat the stuff that make me sing. Ok, balandinyoso, oba misana toujours kolanda émission oyo. Ya Jeanette moi kamisana toujours ko présenter les bino. Lelo Jeanette moi ka muta ba surprise de. Ba kimi bo muta sika. Ina obenge ma sika parce que boye ba ki déjà avant mais boye ba ki teke. Azana ba niveau après c'est comme memela biso mikolo mo bende azo memela biso ndenge mo boye likolo tema ndenge mo boye c'est vrai que baki bobe ataki bassiste ataki guitariste mais lelo mobe hein abi pas za parole mpa imba nzembo na ye o elonga na bino to ko découvrir o eza mobe hein o eza mobe aina makamni mo wasika so je te mora ke luka mutu bo comprendre te na ke luka mutu na ko tu boete abi faut découvrir makamwa sika. Bon mais ça n'a raté et sika baba kamara toujours ça la moi bien quoi ana mobe en tout cas moi le mobe abi ba comprendre que nana mobe on a kati vraiment il y a plateau quoi. Bolimwezala kamboka ya bonheur Mengazi oyo nazomona ezali nini ya l'amour. Slow slow bébé dozi Nokete motema ekoya kosede hawa. Mengazi nakati ya zamana manguya naliaka moninga. Mais pourquoi na bolingo eza toujours le contraire. Motema oyo elingaka minyo nde motenyo kwa maka koleka mosusu Alex. Slow slow bébé dosé. Bon comprendre déjà que mobe de mutabete lo kwana. Mobe elo la cadette Jeanette mwaka ayambio. Mobe nini poussé comment ayumo sa carrière na yo. Ah Jeanette mwaka. Elo poussé sa carrière na nga za musique ezo toka na nzoto nanga. Musique en toki te makasi zo soa na ba misisa donc et on a posé bima quoi. Ya ngofo to bimisa on ba kiba mukile santé et comprendre tant sur le moi aussi kana na porte. Banda kala nzala kiwe. Bo mete bozo tseso ba mbriye makana ndi. Te za te ke banda kanza ki wapite na force kana kangango kaka. Mais on mona comme niveau mobuye ezo boye ko kangama. On comprend. Au moni ceux qui moi ça comme niveau au bout de la tête pour les misémia. Pour deuxième na posa ko bima. On comprend. So monti moni muto ba fa ya bombi ya bomba zim na premier mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois. Ndenga Patrick Dikembo de conventrer na compte Robin Mondibu. Donc ndenga lobaki tina moi sabota ka raté pour les mbizemi. Ya ndenga ka pongonga ya zemi ngo singe bima. Yango bimi. Da comprendre. Ya teke na yo chambre mate. Ende ngonga izana na lembi na ngo bomba ngote. Mais ngonga ndeze mengo ko singe bima bimi kumodi kumena posa bima sikona wasande. Mobe tu parles de mambo eza mambo sekate et mambo faut sérieux vraiment ekota. OK na moni vraiment venanga o alingaki na yambele mobe quoi venanga sele kasala hein Congolos les diamants de l'X Fuma mobe yo na yambeli o mobe pour tout le monde ba clip tout le monde ba clip mobe za quitté mobe expliquer son parcours nous ka mukie on pas comprendre où est mobe. Bon mobe azaki mon bazan après mazan musicien ala habite à chanteur guitariste et vraiment particularité nzamba pesanga ki na koma rappel moi nzembo koma rappel votre le maramo parce que mon bébé a komaka ouais moi particularité nzamba c'est pesanga différent na ba massa mususu ezaki mo ba koma nzembo mon bébé ana ba plan nzamba pesi ya mikolo le parcours na ngande yango wana. OK mobe siko moba bimi o elbiso nini. Je sais que mon bébé bima na miso bato.
Oh, on a une ministre bien tu beau. Nazolela nazongela bomwana nanga yeye ema sonango pona bosana bapasi ya love nazobuka oyo nalonaka te mao poma ya miso nanga ibebe ezokoka te komemela yo sango nanga ya mawa ndenge nazonyokoma banoleka na vi nango tika telembo kozanga yo pene nange koma pasi bote na yo ekotisanga nyongo ya lamu nazoko kofutango te santwa nabondeli soso lela sikoyo te o nakonvaincre nzambe basi balamuka te Ginette yewo Comprendre? Ginette mwaka makambo eza somo mobe biloko eli biso yango wana eza album single tu ezani Non, eza pena album. Les autres même bien dans d'autres sont un single. Non, na ibi nanga te risqué ndeka idete mama bala ma passa les bons mosca préfère misaka mosca moko na tika la zonge soit matin na estomac kufi. Comprendre? Na préférer ko bimisa un album pour ça ebele pour na ko souffrir so eti bimika moko. De nan plan studio la bimisa album moko na étoile des temps. Album mon boy étoile des temps. Étoile des temps. Pourquoi étoile des temps? Pour me sentir qu'il n'était moni des temps ou des tas? Des temps. Étoile, il y a donc moi c'est mon zoto na tango. Ça dit mon zoto na tango. Min zoto te mon zoto na tango. Au moins tango nzamba atinda bana Israël ne ba en Égypte ba kena kana. Bandi atinda banyoka comment place mo batema basumuka banyoka ba so bango. Nzamba isi Moïse sala sunyoka mususu batala ka yango po bayeba babikaka. Il y a certaines personnes au bazan baboulon na ba pena batana na bango. Nsumutu tamsu talana akata kasuki. Comprendre? Mayota lasko étoile n'était. Comprendre? Ah ça la maman lui. On souffrir alors qu'il souffrait tant qui maçon. Or vie les andoule. Comprendre? Est-ce que on sait qu'album étoile de temps on faire voir na mutunyo soit aveugle ata l'étoile attend étoile il y a ata la étoile na ce comme attend ni. Mambo eza somo. Mambo vraiment na loba ki mambo vraiment eza somo parce que mobe obi étoile de temps. De temps no yango ekoki. Obimisa oy bomma ki kati na yo. Ouais, neka na baike. Neka tunenga liboso ati. Bo bana kaloza eka po sa mambo. Ni expliquer que zemi moi si so zemi ça en 9 mois. Mais tant abota ngo za te Paul Lembian. Ya ne tango nte medie me singi bima yango wana. Mais puis na volonté na été. Na tango zemi. Non, album ça sur le marché dans un studio na nous. Na olamba kaka album ngo. 2 clips za sur télé wana. Ils pour comprendre quand même la promotion artiste va comprendre quand même niveau que artiste on guitariste à part aux guitare la facette cachée d'ailleurs. Il faut expliquer bah tu es guitariste et pas Fabregas. Ah enfin le bande bongo. Ah. Pour soit bien guitariste. Bon comprendre. Na col parce que guitariste c'est pas bon na beta na album Verambo. Ampone. Mais expliquer bisoto éviter. Na banana on quand passe la banana na beta album Video Congo, ta do Congo. Guitariste amne na mboko mais album nenga na beta mo belinana. Na longo na beta album Ve na biso Rambo. Na beta album na Abracadabra. Nzembo mo benga kasuki tatami. Na beta na. Après na longo na ndena beta sko na arranger album mama ça na Fabre. Na beta album Mobimba na combien pe ba nzembo pe fa comment et puis comment lié ouais neti nzembo nyo comme la Fabregas oh yo ibité na comme ah et mobe na tunité na yoka ki sonke mobe pas parolier yango ta moba lobike ngape na komaka na komela ki Fabregas nzembo parce que nzembo Fabregas so sepel nango yo na tuni ouais yo nzembo nyo komaki bon Fabregas na comment nzembo nti ba nakati ya mboka sokili kama eye babengaka mikolo bapesa ala ibengwa na commence nzembo ngana tumbela yo liboke ya tendresse ngana tumbela yo liboke ya caresse Jérizala multiplication ya bolingo polenge alobesengaka bato mibale mono yo Eli la masabata rarani Yesu alelaki ngai mpe na leli mpona bolingo yo Chris ebongo amela ngai loyembo yesengo mulenda
otianga wapi Didier Duma makasi ya koboya yo nezangi ngai omemanga nini ya nzoto na ngai ntuki tolinsaka makasi ya koboya yo nezangi ngai mabelo yo balonaka nguba loyo bakoki kolondela mazangwe kasi motema elingaki bebe oyo ezokoka kochange bolingo te nzambe eske Moïse akoki kosekwa lisusu njambo oyo oziba mosika na yo ya ngai motema ekoma nango fane ya liwa bomo ezangi ntina mosika na yo ya ngai motema ekoma fana tika liwa bomo ezangi ntina japonais wata tala mbango ya kolongola ngai nationalité ya bamoure desi japonais nanga tala mbango ya kolongola nga mope nationalité ya bamoure desi soka likambo na yebeleka ke bandeli yanga bolingo bandaki sokali lelo ekomi bololo kiadie mama munwe nini yango bolingo kiadie mama munwe japonais wata yozalaki bomoyala muna ngai bolingo ekufisa matata ni accident pa na bateli ebembala muna nga na espoir ejour ekosekwa lezulu kable na ngai yeo bona baebele mamisu teti ba yanga fete ezalaka bolingwe soko ketiki nga milelo yanga bled ezalaka bolingo nayo bolingwe soko ketiki nga milelo nazolela lelo mbele bled batuninga nazowanga nanoki te bapesanga makanisi ya koboya yo mombalinga na kraka lelo mbele nalinga yo fiston balabose nazolela lelo mbele natuninga nazowanga noki te bapesanga makanisi ya koboya yo mombalinga na kraka ya nalela lelo na kraka yo. En tout cas merci Mobe les Dieu expliquer biso Mobe oya yo moko wana ba expliquer taliki na tel jama de chana osali featuring na Fabregas donc c'est quelqu'un qui toujours yemba pembe na ye non et ça oui one peu ils ont l'une des raisons peu mais la plus il y a oza mune zaki ndeza boye tout le monde va américain ba organiser biso po baza yini comprendre ore makomo na juni tizalaka kashimon ezalaka young mon ezalaka yango to bulisi kuna ninga ba jeune boye na ninga ba jeune boye esalaki moi musique en na biso zango bien comprendre mais ok libozo te po to ko lingana te au moins neni c'est que ce que on sentit que tous les Nigériens na époque ce que le ça succès tous les disques que bima bazo bina dance moko. Par contre na biso ko to musique c'est comme zonga sima au moins qui ya madoye a zongi son attend. Bon mon na vu na ben na bo apecho na esopanga. Ambon. C'est nani wa boko bina ya mado. Yo monte ba disque ba jeune pe bina on peut belé sima na on pété appareil yo. Pardon tout tikaro tout tika pardon mo tout tika ba générique ils belé pardon ngana ko ngotanga te bobi kinga na banga na ngotanga mais belé parce que stoki na za zela na ko sa te ngana ko sa raté jamais na ko sa na ko si jamais na ko sa parce que tout le monde a zakala déjà il y a kabosé tokos normal tout le monde o zakala ha non ki ngote mais soit tenter mais obi ke to bolinga na te mais mo zo beton yo ka ba ninga te na ko ta na ko zo tonga ba million na bilon na bana jusque là lo na ils paté na mwana ba minele ba lo bilango eza ya mado après to ko ya mado mais mado parce que 8 ans oui après lobin na umele umena wana sal futur na robino puisque babike babin le ba commence par soi-même zarane la charité bien commence par soi-même ouais. Ça commence par ça mais des fois bana biso ba oya yo obose comprendre ka oboyidanaka donc Robi on a fait Fabregas déjà bose comprendre ouais to se comprendre za baza ba masanga to za ba de tout le temps donc bose comprendre na bato wana pourquoi ko longa pas Fabregas non pour na remplacer au ko longa ko pas Fabregas ko longa za te donc ça pas Fabregas to za ils en a plus que il a ndé ba clique za aux États-Unis cash money young money et ceux qui na mo ba ko na pena conseil Fabregas dans un programme calendrier na tani calendrier ya position na ndule mo mutamusu disa mo tamusu sur cet album nanga na convité pour ya et ça dans ça lango acoustique dans naka ba plan on connaît au moins na Fabre pas télé mana pe a nzim tembana to so manzim tembana mo pati mo c'est dans la péker on connaît
Papa, ko sala kere za na problème té. Mais so déjà na misana mutu to se comprendre déjà mutu ana. Faut qu'on a pembe ne pour compréhension moi bien ça raté. Ça bon. Tu ça ba pembe yo mo album na ngai. Té peut-être le jour que on est tombé au long. Mon clip na yembe. Ça ça mon da yembe le un boss comme ta mutu yembe le bon. Aye man abi ke noté. Click na biso faut koyate. Benele koyate. Mais ce que pour nous les capana yo 5 chance té Fabgas. Tam son album ezoya au permettre ngapé na tchata 2 chananga. Non, ezaki nazanga place ke pas Fabregas nde bozo kanisa ko lobate. Ngai nazalaki mon net cop to sala o. Expliquer biso té na ndeka ko aider. Ya ke click na biso faut koyate. Mona mana tout na album na ye premier plan. Expliquer biso non bien. Premier plan. Expliquer na biso bien to comprendre bien. Et ko bola biso boto mais ma biso boete mo expliquer biso. Pour début mobe avec pas Fabregas. Ando beta pas Fabregas ka de moko lobi. Parce que mobe avec pas Fabregas ka mobe wana alongwe. Bon, yo be olongwe te mizaka click na bino. Mais click na bino na OK mupandi mingi. Mobe. Click na bino na OK mupandi mingi OK ça paye yo parce que oh je ça déjà so boy orchestre aux un groupe d'accompagnement. Mais siko OK mupandi. Pourquoi pas na katkale ya pas Fabregas ton approche album na aussi ngaba non. Fabregas na ba chana ngamu. Pour ebije ko za parolier. Na ba chana ngamu boye par matre ngai na tchon pe na album na yo. Tom soupe e za paye bien ngai ya biso mbali. Pourquoi pour ça qui est bon que oh ya mpandi non mo ça ma mpandi non. Voilà vision ya click et kufa. On prend vision click et ça qui est au moins na kata young money na kata cash money young money ça rappelle na kata cash money. On prend c'est-à-dire que il faut mboka na kata mboka musu pe faut ezalaka. Par là on expliquer biso nini. Na expliquer que soki kaka na kati ya na salika na cheka nzembo na kati ya album ya Fabregas. Na d'abord ma Fabregas bato o pe soufi faut babi manasima ya mon BP au moins te baza couloir te on prend photo fungola raji des fois que tam songa za pont ya bato o ba na Fabregas tenga za pont na bango mi ba esaki tam songa pour klanga ya munene Fabregas ko ma pen album na nzemu na bango l'album na bango est-ce que comprendre moni biso to yo kaki nenga mabete bel matuma biso to yo kaki ke mobe akomi pa naloba ya mobe oh loba na naloba na te ba kanga ba ngati na loba na mobe ngana vanda musika na ngo yo lukanga kuna nalobi boy te yoki ke te balobi ke mobe akilonga ki pa Fabregas pour travailler na hérité watanabe ya solo to ya lokuta na kana poso répondre na lokuta to ya solo te ya solo ya lokuta makasi OK to suki na biso ka wana to contrôle so na biso poto no beta lisolo ngote yangote to yeli awa bongote mobe expliquer non to sauf ngola ka mpe ngo comprendre te bato ne bazane bilobalo ba makasi neti banani ba mbuko ko ewoyo ki ngo wapi j'espère laisser lingara mingi vérité faut zalaka te na tenga na yoki nanga ezate ke mo ba ko te pe héritier za frère na biso asa bula bien ya bien mboko Congo mais du fait malgré na kata click na biso wana zati parce que click na bino bane bazala oh tuzana ba Robino tuzana ba Fabre tuzaba tanga bango na misapi nanga yango nde tanga banani tuzana bato ba album na zone Fabre azu ya pose Robino natane ça nina ça te ba surprise fo yaka papa to bona biso ba surprise no yaka to bona biso mais so misapi nanga boye so na dévoiler ba ni ngo so surprise te to biso dévoiler ba secret to rapsto yeba ka click abato parce que tu ni click a jeter zanani et alors nzungila et ezmatoto et na sizo dinango ya ka ba click na notanga bato ba nsala na bango do le so Ginette moka otali ezmatoto otali Grace Mayinga na bilo mo abongo na sens mo abongo ka bato na lingi bango nde na baso so Ginette vient sur double CD buzoban double CD c'est le vient biso yepela kasi loba bona kikaza l'album fait mais click yo mo tanga album fait album c'est le ngana la beti ba guitare mais yo na guitare to mona raote to mona raote on album na ye album ne ozobima o nini comment on ngoni to bendeni ke yo beti o lobi boy ba ndene ndene beti aba se bozaki olandi ende mingite to zala ndenge moi ce temps moi ce générique na sko c'est bon ok manga pa de to son best zaki na kati na pour na ça bato bana ba click to compter kaka nde to compter na problème te to tangi Fabre gas to tangi Robino Mundibu to tangi double CD buzobao to tangi venezo Célio Scram tangi mo Belinda na Sanya Krishna to puissanga na to tangi to za déjà parce que bi click na bino parce que faut en carte déjà ba pomba baza pomba ni espazati déplique pomba ni
Oh, on plus frère on tous on connaît belé dans liste ça moulait. C'est un problème té. On attend, on a plus autant dans les émissions na yo. Banda ko tanga batu wana. Poto moi qui clique na bango, eza boye. Ah, ya solo. Mo beno équation mukie. natikala wa deja moribo ebozono muno makolo nango mema boya natikala ala tengo ya bolingo no japonais tengo ala tengo ya bolingo no wata tengo japonais wata pokwe komiokota na ebwele nyoso na monoko ya ndako. Donc on tangi des pliques bona on tanga des pliques bébé ko yemba le roi des pliques yango tangi des pliques. Pour moi on dit le roi des pliques. Ah bon? Ah bon. Donc yango tanga des pliques obité suna tangi des pliques to ngana sala mo loko yo. Je ne tanga loba na ekaka. Aza frère nanga surtout. Yango zo yemba lokola ye. Dona yemba lokola ye. Oui. Ah, possible lobati. Ngana ebité suna yemba lokola c'est qui gloire à Dieu. Bato ba sepelaté ba excuser. OK, bato mité mama beba ko sepelaté bo excuser parce que ils attendent il faut loba. A lobi l'étoile de temps. De ya tonne il faut loba sur lobi tena on lobele. Mo beto mo ki vraiment na suka vraiment ya émission mo be. Expliquer bana kin bana partout dans le monde mais ça toujours ko lana biso. Et puis mo be ça na orchestre na moni. Te nga ko raté aux bana bato fin ta bango ke. Ouais, ça je sais comment. Te bon nga ki ko ko ba charge de. Ya ko ki ba charge te yande nini. Yo suma na Misa Michael Jackson. Tout le bango parce que bango tout le monde répète. Ah ouais, biso ato tunanga. T'es la même musique. T'es mobile, non même musique. Nga tuna question hein. Vous avez un orchestre to groupe d'accompagnement to zara yo moko. Mobe azaka na ba massa na ikaka ne bazala. Nika bazala na massa na yo. Clear na ba click. Na click na bango. Na click na biso kaka. Na to zaka na click na biso kaka donc. Bon, indela bino te pam ko le indela bino ngana ko ya parce que click wana jo tang ba ko mona ba mo ko ngaka ke mutu ki ngandi kuna alobi mabe mo pona mobe na ozongela toujours parce que yobi ke ba click na yo batu na yo ndete ba ke mutu na ye net mo kaza na grand frère na ye gelor tous sevo vient nga hein batu obi ke na famille boza bongo boso na pena bande na bino makasi mais wena bokanga bina mite siko okolongola ngo ndeni bomili bomoko ke ba ki ndeko wana différent pardon moi c'est un monde oyo ko mobe na kozonga toujours mobe na zonga toujours parce que na zonga ka pour expliquer bango toujours que mo baloba ki boye ko baloba ki boye bango za click na bon mais click on dernier comme claque hein merci déjà que va comprendre soki okutani na moto alingi okoleka ata souffrance na yo ekoki na yango koseka mwana mboka akoki na ye mpe kokelela eseka kolala kasi identité te bebe mais pourquoi bamoure bakomaka neti baétranger na mboka l'amour fabre mawa na ngai mpo natikali likombe Patrick Bola boyinga nakomi mitelengano ana ngai mpo natikali likombe mampanda. Donc si vous expliquer biso bongo vona suka émission parce que Abel m'a déjà expliqué que Ginette faut doser déjà parce que ngongo déjà est belé. Ah émission goût fort. Les pieds l'émission non mais na senga kaka na bato mukili mobimba. Ya mutema malamu. Ya mutema malamu. Na mabepe. Ya mutema mabepe. Baza na banka mais on dirait bo bakisa to ya za mutema mais on dirait mobolamu na ngai savoir faire nanga on dirait les mitema mabanga na bino bicarbonate kaka donc mutema bola mwana iza l'équipe na bicarbonate na makasi quoi elembisa libende donc bosse ba sen so bwa posa zaka mutema be c'est senti mais bien na bongo nanga mutema mo bo préparer album parce que bat papa lingara waza kuna lingara te net vient nanga mo bo lingara te Pascal Bukasa na soda lingara libanga pena mo betango zo yemba la pasa na pe marawana tikanga wana bato bana poso tika bona na nini na yo album na ko bisa moni bato bana poso tika bona album nanga numéro nanga za plus 243 82 230 65 60 parce que ba comprendre plus 243 kande balobaka 82 230 65 60 de so benga uzonga ngai moko mobe na en plein studio donc na ka sebno ka kino te bo defisanga mato na bino na futango avec intérêt donc c'est quoi wapi so bo defisanga mato na bino na futango avec intérêt bon boza décider qu'on a côté on na asina mamuna bino na asina mamuna bi osala et puis moi on a boto na beaucoup lié bien beaucoup les bien mali chombe te po akini nano na couvese nano po azo makasi abna mwana makoli bien na libumu azu tampena donc ono so za posa libanga posa nzembu numéro ya ngwana bo contacter nga to sola jeza bien
Ne quand tu toujours juger ça toujours bien parce que mon béton a pèse nous matin bon défi c'est comme matin parce qu'il y a refoutre avec intérêt. Vous avez temps consommer en haut la bonne musique vous avez temps consommer musique il y a mobé mobabi mo aza parolier ba comme liété ba comme liété yemo onda komi a pèse no temps yoka en tout cas ngana biki bo pèse nga chance ye ayokama ebo kilangata ma wuyo kata mobe atapo na ngai nga bo def sa binonga te bo def sa ka mobe nga ne ko accompagner mobe bo adefa en tout cas vraiment na comme na suka vraiment émission moi mode la fait mobe parce que moi ba mbote ne sala moi bien bo ba Hollanda déjà que non mtolanda kuna vena ngo Dino Lukoki sera di pena ko tazolanda pena a resepela Jules Ngoma mon vieux a resepela pourquoi pas na vena ngamo mikolo oto sala bwe zo matakaka vena ngamoko sele kasala pena Kongolo le diamant noir vi mikolo nde vi mikolo kana osola kana maya vi vena osola et puis ça pas citer pardon. Bon, la personne qui m'a merci mingi Ginette Mwaka. Normal. La négocier la commission et ba défi ça ngama tona. Na ko ma commission te na ko mata commissionnaire pardon na ko mata commissionnaire à Mobe parce que pour moi na temps vraiment royoka. Nza mpena pambolo makasi. Et puis nza mpena pambolo bazo sobotala o batala ngai pe o ba supporter batala juma mukuse boye. Pardon. Abel Matuma yora maramo baba ya mukuse ngali aka mukuse ngamobe yusu mukuse lisusu. Jomo ndambu boye donc. Na lwaka kinante moni des fois Nicole ba mbake bolanda munene na yete abelaka. Mais ngaba na mukuse ngate na yebi borongo. Wow. Na pesi mbote na vient na ngajino muko na maître Toro, l'enzulu câble japonais wata na Londres. Na pesi vient na fiston bala boss mbote. Masa na ngai le tigre na nenga ya jeune na nenga Suisse na pese mbote era Ramses masa na sima caméra Abel Matuma perso mo boswago wapi donc cameraman à moins sérieux mais niveau za li bogos o lingi ka tantine donc faut souffre moi dimene bo monete ngana na mo sepela bon album na ngeza na en plein studio na travailler bochana kochanga ba poa ça bien taki mo bende mbana émission na yembaki bien mais vono za moi muke commission mo munene ya pa ba conseil te ba comprendre ka kula na depuis non OK moi c'est ça parce que donc je na façon de mabe wala bi émission ngo ya beba beba la sauce nini beba la sauce parce que tala kaningo tala kaka bongo nde bongote siko nini kaka bongo oza ki mo ba sala aitol de temps ndula sika ba plan nza makiti mikolo yo boyoka bozo temps bo pesa nga chance ya yo kanga susu et ça va bien ba mbota nga batonso batalinga na sepedi bino na sepedi na bino fort o bo découvrir ngai na komi na fanatique na bino bo continuer olinga ngai et ça va bien. Ouais. Ngama na fanatique à Mobe numéro 00 na bona cha impo bakité na 0070 ngama na fanatique ne parce que le temps yoka musique o avana ya ana yoka ki fuma musique oyo et puis na sepeka ne poser temps Rolanda ngo Ginette moi ka vraiment comme na suka vraiment ya émission merci na batunyo so balingara Ginette moi ka la cadette parce que comme son enseigne que na OK kama le na mbangu te na bino ki luka batona bomona te o se bomona te na luka batona bomona te bo découvrir bango et puis mission faut comme découverte parce que faut ba nous découvrir batu on nous découvrir ba makambo sika batala caché vraiment faut découvrir po te parce que mobe boyeka ke mobe na guitare na lindana lelo mobe azarape parolier puis mo rakomba ba chana taka ne boyoki yango pardon vous dites que parce que on fout avec intérêt donc comme vous m'avez souka émission merci na boss tanga Pirus bunga depuis crène mon boss sala kanito baki pourquoi pas na papa Luzolo ntema malamu mon papa Luzolo vraiment mon père ntema malamu no ya on dezala na mon dete timba Dieu merci timba vous makuna na régie de merci toujours na confiance au sala nga toujours en tout cas check yele mawa na boss na biso na ekrane azoyoka nzambe mawa yele mawa papa yele mawa na ngai neti legorodo nano asuwa moto te mingazoki bamoni ye bolandake toujours na mabanga ndenge moko na bolingo na ngai nano na desevre moto te bazoki botemela ngai etona babota ba déception boss azo mona ni boss Pirus bunga depuis Ukraine mon boss Pirus bunga
Pirus Bunga boss na biso ministère na bino ye mo belindanda donc so tu un peu pour ça betaka site oyo talaka ni azala mutema malamu oyo zana ngona mwana mukia mutema malamu donc ceux qui aussi linga pe na pour ça prendre tu vas promotion na site na bino ça nga bien et moni diaspora de ce site mora bien mo en tout cas na biso déjà que jamais rozanga parce que ton chaka mabeka ne to futa masuma batu mususu mais so to chaka vraiment pour hein to peso chance hein Pirus Bunga depuis crâne mon boss appelle les chance Abel Matouma en tout cas na comme na suka mo en tout cas to telema parce que Abel Matouma sunga vraiment to telema vraiment na mobe parce que bota genre mukuse na talaka ki mukuse mobe fado oya ki mukuse taka to sali kike bata mukuse ondo yo lekina te Abel Matouma pardon kabola pour cliquer les bata mukuse pardon. It's a real dream, a beginning to a new year. God will lead me, 2015. This love you see, I have no need to fear the sun. Millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD. Mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.